Agence Fret Pochan Handel. Agence Pochan Handel. Bana Allemagne, Agence Nabino, Agence Pochan Handel. Mobange na agence. Ndeko soko lingo tinda koli na yo, carton na yo kangi kitoko ndengo kangi, ndenge kokoma na Congo na Kinshasa. Ndeko soko lingo tinda koli na yo na Kinshasa to na Luanda na Angola, olingo tinda voiture na yo na agence Pochan Handel ya sûr. Même bapine ekokoma kitoko. Agence Pochan Handel numéro 1 na kati ya Allemagne. Pochan asengi na bandeko nyonso bozala sur biloko na yo ndenge otie ndenge ekokoma. Ndeko nyonso ozali na Allemagne, bana Angola ya Luanda, bana ya Kinshasa Congo RDC, bana ya Brazzaville, agence Nabino Pochan Handel. Pochan Handel. Ye deux fois te bateau ekendaka tango nyonso chaque 3 mois bokomona bateau ezali na mboka ya bakoko. Pochan Handel oyo azosala fierté ya bana RDC pe bana ya Angola. Pochan Handel. Numéro de téléphone, contact ezali plus 49 152 025 177 31. Plus 49 152 025 177 31. Ndeko soko bengi Pochan Handel akokoma sur place na ndako na yo mpona kozwa koli na yo to mutuka na yo. Bapine pe kokoma kitoko. Pochan Handel ya sûr tokos. Mbote na bandeko balandi nyonso balandaka émission masolo na biso oyo epesami na ndeko na bino Kongo Alenga Chora de Sulangar. Bandeko kimia nzambe ezala kati na bino bayebanso bakokutana na libaku ya kolanda video oyo. Bandeko na ngai ndenge tomesana kokutana mokolo ya vendredi pe mokolo ya poso pe mokolo ya yenga. Pamba te ba émission na biso tosalaka yango par hasard kasi ya solo lokola objectif na biso ezalaka na likambo etali mboka. Kongo Alenga ya lobelaka kaka makambo ezali koleka na mboka pe na mokili pe ni likambo etali bakoko na biso. Kasi masolo na biso émission oyo tolobelaka ma ezali koleka na RDC, la République démocratique du Congo pe oyo ezali koleka na mokili. Bandeko na ngai yambo ete nzambe apambola po émission oyo bato balandaka yango bayebi ke Kongo Alenga azali moto ya polémique te. Kongo Alenga yaka mpenza na masolo oyo esengeli oyo ezali koleka na ndenge ya bosolo. Lelo oyo ya solo bandeko boyebi ke bakongolais mboka na biso ezali kokende kaka mabe na mabe kaka. Mboka ebongaka te, peuple atelemaka na ye te, mboka ekendaka nango kaka na kisongisongi. Mboka nyonso tu soki bino peuple bokomi basongere. Bandeko na ngai tozolo bango na ndenge lingala bosolo mpenza biso bakinois nde tozala na kino. Soki peuple nyonso bokomi basongere bandeko mboka ebebi. Soki peuple nyonso tu bokomi badanfour mboka ebebi. Soki peuple nyonso tu bokomi bantsor mboka na bino ebebi. Peuple azalaka complexe te kasi peuple abundelaka mboka na ye. Bandeko boyebeki ya solo mboka na biso mboka ya Congo toza na richesse ya kosakana te. Kasi ya solo bandeko soki peuple congolais ayebaka makambo ezali na kati ya se ya mabele sika oyo ya vandi. Bandeko na nga mbe tozaka na lolendo moko oyo tolakisaka babilamba kote koleka.
oyo tolakiselaka babilamba basapatu kibobiso bakongole wana fale ezala kibobiso na ndenge ya mabele ya bakoko na biso. Esprit patriotisme ezala kati na biso me bandeko ezalaka te. Ya solo bandeko na ngai boyebi eke tala mboka na biso nde bozali komona yango image wana ya Kinshasa ya pamba totonga yango kutu nanu mpenza te. Soki tolobi totonga mboka na biso mboka Congo c'est paradis parce que toza na fleuve Congo na kati ya Kinshasa oyo tokobeta yango modele moko akosakana te. Toza na océan na ba Congo tokoki kosala tourisme oyo bato bakoki koya bazosala nde tozomona bapays mosusu bazoprefere kaka koni kosokola na océan mpo bamona modele ya mboka. Kasi biso mboka na biso bandeko na ngai mawa mingi. Yango wana ngai ndeko na bino Kongo alenga na memela bino ka masolo ya kitoko. Ya solo bandeko na ngai mboka ya Congo na miniti to na ngonga oyo moto oyo azali numéro 1 ya mboka ya Congo boyebi kezali Félix Tshisekedi Tshilombo, président de la République démocratique du Congo. Wana tokoki koboya yango te parce que pays mobimba na kati ya mokili monde entier soko tuni bana même na ba classe na bango qui est le président de la République démocratique du Congo bandeko ata beti munoko me soka aluki akoti na ba Google na portable na ye koka aluki bandeko na ngai ti akoya komona ke président ya République démocratique du Congo kombo na ye Félix Tshisekedi Tshilombo. Ya solo bandeko oyebi ke nzambe ndenge asala biso bato tobotamaka tokolaka tosalaka oyo tokoki kosala mpe tokufaka. Kasi eloko moko oyo mfuma longo tobengi Papa Diangenda ye azali alobaka na bato ntango basalaka interview ntango awutaka Suisse bavideo wana ezali batuna ye na bajournaliste bazalaki ebele. Papa Diangenda balobi yo okufi outi na hôpital na Suisse balobi yo okufi wana avant kufa. Bandeko Papa Diangenda alobaki mokili mobimba mutu moko azangi malade azali te. Biso nyonso na mokili ezala ndoki oyo aza koluka yo ndeko ozo kobanga aza pe malade. Ezala mutu azali koyina yo ye mpe azali malade. Ezala mutu oyo afingaka yo bandeko na nga suka na ye abelaka mpe kaka. Donc Papa Diangenda na résumé alobaki ke mokili mobimba tozali maladi. Mutu pasi ekoki mpe koboma yo. Po mutu soko aza koyoka mutu pasi soko obenge na telefone ndenge nini mwana mai koma yo ndenge te desula nga nde nazali awa vraiment nazobela. Ozobela nini? No mutu ezosala nga pasi nalalaki bien te mutu mpenza ezobeta donc aza malade. Te Kongo alenga nde naza boye libumu mpenza moyen te ezoleka libumu pasi donc maladi moyen te nalalika na mbetu maladi libumu ezoleka nga moyen te moyen kuna abima eza te maladi kaka libumu wana mpe koyiki mpe koboma ye. Mutu mosusu lipeka liboko kaka otoyokaka o azali kaka kobela liboko kaka pasi ya pamba yango mpe bomi ye. Kosu kaka ya pamba mama ye kosu kaka yango wana ebomi yango kaka ebomi ye. Donc bandeko na ngai tosekaka bato te. Président de la République Félix Tshisekedi Tshilombo abeli po azali mutu aza nzete te aza libanga te. Nzete kutu ebelaka mona ebeli ekwei. Bandeko na ngai Félix Tshisekedi Tshilombo aza na mobembo na mboka ya Belgique mpo na santé na ye ezali malamu te. Aye kozwa traitement basali opération ndenge toyoki ndenge bato nyonso bazali koloba ya motema mpe basali opération na motu. Ezali santé ya motu.
c'est vrai mboka na biso eza kotambola malamu te. C'est vrai bandeko na nga Félix Tshisekedi Tshilombo kozwa na ye pouvoir. Nani ayebi yango te, monde mobimba bakontestaki yango. Mais kasi ya solo eza kaka na mboka na biso Congo te. Afrique mobimba l'élection elekaka malamu te. Parce que tozala ba nombre de personnalités oyo basala ordinateur moko boye na kati ya pays na bango ba compta nombre de personnes ya batu na mboka na bango bandeko na ngai bosana. Donc ba élection de surtout les en Afrique ezala nango ka triqué. Donc bandeko na ngai kobela ya président Félix et sali polémique po nini bandeko bebi ke mboka ya Congo loko lezali kotambola malamu te, passe ezali na Congo, nzala ezali na Congo, courant ezalaka te, mai ezali te, banzela ya malonga ezali te, construction ya malamu ezali te, peuple azali ko vivre na moins de $50, non pardon, $1. Mais richesse etondi na mboka ba politicien bato bazali kozwa mbongo wana bazali kolia yango. Okotuna ba politicien balobi ke biso te bato ya FMI bango nde bato bazali bato ya Banque mondiale bango bato oblige biso ke ba minere na biso foto luka ba partenaire bango moko ba kolukela biso moko tokoki koluka te tokoki pe kopesa prix ya biloko na biso te. Mais à part yango quand même malgré les occidentaux bango bazali koyiba biso bazali kozwa exploiter richesse na biso, mais quelque chose kaka pourcentage ya moke ka bazwaka wana ta 10% wana c'est beaucoup déjà. 10% eza déjà belé, mais et pas ba président africain soki azwi 12% nete ekoma lelo 12% to 14%, soki bazwi yango au lieu ke alongola ta 10% to 8% bapesa yango mpona population mpona peuple ya kolongola 8% to 10% mpona ye moko. Bandeko basekret mosusu ya baprésident na biso soki ozokoka yango na Afrique eza catastrophe mawa trop mpona baprésident africain. Il a préféré Yende. Nous avons dit président comme milliardaire. Mais peuple n'est pauvre. Ponini, ba occidentaux, bango etali bango te. Bango ba pesi 10% ou 12% et pays ya pays wana, mboka wana. 10% ba pesi en individualité. Parce que dans mes candidats, va pesa 10% sur 12%, va pesa quand on a RDC to na pays Songolo Pakala. Kasi ba président na biso bango ba longola mbongo na bango ba longoli 2% ka ya pamba ba pesa na armée, police na armée et puis 2% o erotikala peuple apotana nango yango bomoni ba ndeko to sofaka to monaka pasi. Donc ba président na biso baza ba égoïste c'est que de moi bien baza mitema soto bi lukundu esangana na kindoki donc bazali ndoki lukundu donc mitema na ndoki lukundu et soki esangani bandeki bilongo tala bombi kuto satan deleki ba président africain. Donc, président Félix Lelo, santé za malamu te. Vraiment, biso attend que bana ya fumuki mbangu, to sekaka na biso batu te. Jamais tokoki ko seka président de la République ezala muninga na ngai Kongo alenga na koki jamais ko seka muninga na ngai. Parce que na yebi ki aza mutu lokola ngai na kobela ye pa kobela. Ya kobela ngai ya kobela ya ko biso nyuso tu ndenge na pesi ndakisa papa diange na loba yango mokili mobimba tozali maladi mutu akochape maladi na mokili azati mutu pe akochape liwa
na mokili azali te. Bandeko toyebaka yango. Ndoki okokufa kaka. Ata ozosala mutu mabe. Yebaka yango okokufa parce que na mokili ya molimo kuna pe makambo pe ezali. Ndenge Fumuki Mbangu ye moko ayebisa biso. Na mokili ya molimo, mokili mosusu pe ezali. Yo renaki na kindoki na yo na mokili. Me yebaka na mokili ya molimo, bato yo salaki passe oyokolaki bango nde bato bakorene na mokili wana. Bongo komona makambo komona. Ndenge leo toza komona na Congo, na Afrique. Ba ministre, ba mbongo boza kozwa. Ba président africain osala ngele. Président Faci lelo aza na mobembo na mboka ya Belgique ake kozwa soin na ye kasi ya solo bandeko nyonso bazali ko beta mpenza mabaku mpona koseka ye kofinga ye vraiment esali mpasi ngai atanke mwana mpenza Fumuki Mbangu esalinga mpasi parce que azali mutu azali président oyo azali kokamba biso malgré na avant 5 ans oyo aye kokuta mboka 18 ans Joseph Kabila oyo lelo azodondwa na ye na libanda abomaki mboka. Mboka etambolaki malamu te. Mboka ezalaki na bagroupe armé ti lelo ebima te. Eza kaka wana. Bagroupe armé wana oyo ba-occidentaux oyo toloba ba-impérialiste Amérique na ba-France bakoti na kati ya Congo. Babimisa yango balakisa biso mpe exemple ke ndenge bazolinga basangana nde basali na mboka kuna bakota ya Ukraine to Russie. Donc Faci aye kokuta mboka se ebeba. Mobutu ava kufa depuis 1990 nani ayebi yango te depuis 90 parce que biso toza ba jeune tobotami avant kutu ba 1990 wana donc tovivaki ba 90 na kini tomona ba pillage ndenge esalama tomona ndenge mboka catastrophe na ndenge banda mutu moko te oyo lelo oyo tozomona bapeti lelo c'est normal ezali génération na bango mais biso bakongo alenga tozalaka deja na 90 tozalaka deja bato tozoluka za bambongo toyebaka deja vie te mboka ebebi yango tobimaka tobima mpo mboka ebebaki Faci aye ye mpe alandi kaka lokolo ya baprésident bandeko na ngai tant que peuple congolais okoyeba ki responsabilité na yo te na mabele na yo kofinga président te po yo moko ata batie yo wana osana eloko te peuple azwaka maturité il faut mentalité na yo changer il faut comme un esprit patriotisme patriote il faut yeba kobundela mabele na yo nanu tomoni ba-ukrainien baza kobundela nanu mabele na bango malgré bayebi ke force ya barussie pardon eleki ya bango plus de 5 combien de fois bakobeta bango bayebi ke bakobeta na bango mais bazo résister kaka na mabele na bango kaka bango balobi mabele kaka mabele na bango bazo senga ba aide mais est-ce que biso na Congo si tomona sur 15 millions de Congolais na kati ya Kinshasa combien de personnes babima pas même 50 pas même 5 donc pas même 1000 personnes babima na Kinshasa non mais bino mo zo la Congo passe Félix abomi Congo bon siko bino musala na bino bosala nini attend que ba konzi ya mabele yango za peuple za félicité eza idépcité mais ba konzi ya mabele za biso peuple biso nde photo bunda biso nde photo lobela mboka na biso lelo so otali na ba réseaux sociaux bato baza kobanga mpona kolobela Congo Faci aza éternel mate azwi bokonzi oui Mobutu azaki éternel mate wapi ye lelo Laurent Désiré Kabila wapi ye Marin Ngouabi wapi ye président Tchad aza wapi lelo Mohamed Kadhafi Assad bandeko na ngai biso tu tokoleka mais mabele ya RDC wana Congo ekotikala
matondo mingi masolo na biso bo partageaka toujours bandeko na ngai biso toyaka na masolo oyo esengeli bato bozoyoka bozo raisonner parce que toyaka te na ba polémique kongo alenga za muta polémique te biso tozali bato tolobelaka mboka Congo tozana kobanga te parce que ezali mabele na biso Fachi Beton vraiment nzamba pambola yo obika abate biso tolinga kufa te obika oya ozonga na Congo oye bandenge ya kotambusa mboka yebaka yango ke faut kobanga nzambe il faut koyebisa Fachi ayebaka yango ke nzambe faut kobanga ye sala makambo ya malamu bongisa bomoi na yo lakisa bato ya solo il faut sala malamu mpona mokili ya molimo ozala pe exemple ndenge Kadhafi lelo Kadhafi ata azalaki moto mabe aboma bato mais Kadhafi abongisaki Libye yango moni kombo na ete lelo même baguerre aza koleka fo batangaka Libye asalaki nini Kadhafi asalaki nini parce que abongisaki mboka na ye atie vie sociale na kati na Libye balibien bayeba kovivre asali tout tokóma na monnaie moko na kati Afrique baprésident Afrique bapere asali tout tokóma na satellite tala lelo po totala eloko il faut ka todépendre na bamindele mais ye aye na idée tala président ye wana c'est ça Fachi yango tokosengela ye te tolobaki Fachi akufa mpo na nini lelo okosengela Fachi kufa lobi okei boyo moko kufi okosala siko nini okoloba nini mpe akokende kuna Fachi atikali na ye donc bandeko na ngai balakelaka moto liwa te nzambe ye nde moto ayebi aza na contrôle na biso mpona makambo ta liwa moto moko te nzambe ayebi ke moto mosusu okobotami okokufa na guerre moto mosusu okobotami bakotia ombeli moto mosusu okobotami bakokata motu moto mosusu okobotami ata bazosala mabe oza koregistre kaka nzambe ayebi ti mokolo ye moko olongola molimo na yo doki mutu nyonso na mokili eloko nyonso elekelaka ye bandeko na nga nzambe mutu ayebaka yango nzambe ayebaka parce que azotala boye mwana wana satani nga azwa ye nzambe ayebi soki omipesi na ye nzambe akoya kolibere yo akobikisa yo yango bandeko totosaka nzambe baprésident na biso bayebaka makambo etali makambo ya nzambe pamba te nzambe azali nzambe bandeko nzambe azali nzambe tosakanaka te donc bandeko na ngai vraiment ngai ndeko na bino masolo napemelaki bino ya liboso yango wana donc likambo etali Fachi Beton président de la République démocratique du Congo vraiment nzambe azala na contrôle na ye sika azali biso tozali na posa na ye azonga pamba te misala oyo aponaki alobaki ya kosala ifa sala yango soki akosala yango te tomona aye moko mpa mona moto mosusu akosala yango c'est ça ndenge lelo Joseph Kabila aza lisusu te tomonaki ya solo aza komona ndenge oyo eza kosalama na Congo soki pasi ye mpe aza komona continuité ya pasi oyo ye atikaki ezosila te donc président Fachi ye wana bandeko na ngai azali na pasi kuna na kati hôpital na mboka Belgique na Bruxelles vraiment en tout cas bandeko bana Congo bandeko to famille na ye bato nyonso to bazali na suwa ya komona ye donc eloko biso tokoloba ezali te tokoki kolakela ye te pamba te nzambe ye moko azali na contrôle na ye yango tosengaka kaka na nzambe mboka ya Congo ebonga nzambe Congo ebonga baprésident na biso oyo bazali koya bandeko na ngai soki bakoyeba nzambe te ndenge toujours Fumukimanga alobaki boyeba nzambe obanga ye po boyeba ndenge nini botambusa mboka ya Congo. Merci nzambe apambola bino wana ezalaki parti na biso ya liboso tosoli mokolo ya lelo mpona makambo etali président de la république Félix Tshisekedi Tshilombo ye azali bongo na kati na hôpital kuna na Belgique ya solo azali opéré opération ngo toyebi te mais panzani sango reste à vérifier bamosusu balobi motema mosusu balobi awa na nsima motu baza koopere ye bandeko yango biso tolobi kaka ke malade eza ya moto nyonso
biso tozali likambo ya koloba te. Ya mibale bandeko tokolobela bino na masolo na biso, masolo ya bana Congo, masolo na biso avec ye moko Kongo alenga Chora de Soulanga. Botala bino moko bandeko, société soki izini oyo ezali kosala ba champagne pe ba ji ya ndenge na ndenge na mboka ya RDC, ezali ya ba chinois ya ba ekolo kandi tobengaka ba ekolo. Kasi ya solo bandeko na ngai, condition oyo ezali kuna bandeko okoboya, condition moko, bosoto moko bandeko na ngai, na bato pe baza ko comprendre te balobi yango mboka na biso mboka ya Congo otala poto ya banyei oyo se komi couleur soki ya ndenge nini salite esika baza kosala masanga oyo tobengi ba champagne oyo baza kotekela ba congolais oyo te congolais alangwaka. Boyebiki ya solo bamindele bali na posa ke ba congolais bamelaka bamasanga balangwaka bayebaka te makambo ezali koleka na mboka na bango, pamba te nkita oyo tobengi richesse oyo tozali nango toyeba kokonsome yango te mpe toyeba ntina na yango te. Yango wana batiela biso masanga. Bandeko botala bino moko ka comportement biso tozalaka nango bacongolais, olie ke tobundelaka mboka na biso, totelemelaka bato bazali kosala mabe na mboka na biso lokola basociété, lokola bachinois, lokola baindien, lokola balibanais, banigérien, bato donc baétranger en général oyo bazali na mboka na biso. Parce que soki otali boye ozomona ke bandeko nayebi te soki biso awa na France, na Paris to na mboka nini yango tokosala ata kutu na Paris banganda yango tomonaka okoti mpe toilette solo ta solo, mais bandeko quand même ozomona ke ekozala ta boye te. Mais biso na mboka na biso bato baza koya piaka mbongo te, asali mwa ligablo na ye na nsima sela ndako na cave boye na kela. Bandeko na ngai angindi mpe akomi na bambongo ya ndenge na ndenge mpo nini aza kotekela bacongolais babiloko ezali kodétruire banzoto ya bacongolais. Me bacongolais baza kosala mpe na société wana mpo nini pasi eleki asala nini, baza na choix te, akokende kaka kosala kuna. Tala pasi, tala bino moko tala ndenge salite oyo basika bakosala bachampagne. Babiso balobi oyo no champagne ezalaka nango kaka ndenge wana basala yango baplace ya salite. Me bandeko na biso Alexis Champagne azalaka propre. Tomona bato tu bala bakomba bachampagne. Bandeko na ngai ezali mawa mingi. Botala salite ya boye, botala salite mpenza ya boye bandeko na ngai, esika bazosala baji yango oyo bandeko eza kosala pasi ta toza komona babidon babiloko place yango desordre. Société ya bachinois basangani baindie koto basala yango ya ndenge na ndenge, baye mpe batia yango na magasin, bato bazali kosomba yango baza komela. Donc ezali mawa komona makambo oyo ezali koleka na RDC. Bandeko na ngai bana RDC, bana Congo, tolamuka bandeko, mboka na biso, mboka oyo Nzambe apesa biso ya kitoko boye. Mpo na nini tozali kokoka kotelemela mboka na biso te? Bosoto ya boye, salite ya boye bandeko, mpo na nini tozali kotika yango? Bato bazali koya na bamboka na bango baimposaka biso na ndenge ya kosakana te. Tokoti komona video moko, tokoluka kotia mwa extrait ya video wana bomona ndenge bazali komaltraite bacongolais na mboka moko soki litau kombo ya mboka wana se bokomona oka na video parce que ekimi ngai video yango. Donc bandeko na ngai bomona ndenge bazali komaltraite bacongolaise, bandeko ezali pasi mpe mawa. Olindeku kulutu weti mutu apartagaki video wana atindelaki ngai yango, me kasi bandeko esali pasi mpe mawa mingi
komona bandeko na biso ndenge bazali mpenza konyokwama na ndenge ya kosakana te. Donc pasi mpe mawa mingi na motema komona bacongolaise ndenge bazali konyokwama, vraiment ezali mawa mingi. Video wana lokola ezalaki bamama batikaki bango batolo bazali kokanga bango basinga, bandeko na ngai video wana basi babomi yango. Tobi Facebook akoma na rapidité ya kosakana te, so bamoni video wana ke ezaka malamu te, directement bandeko balongoli yango. Donc naluki yango awa video yango ezali lisusu te, dommage. Donc ezali video moko oyo ezalaki kulutu wechi que je salue aussi. Ye moto amonisaki biso yango mpona kolakisaki ya solo. Botala bacongolaise ndenge bazali komaltraite bango vraiment na libanda ya mboka. Boyebi ke biso partout tokenda mpona koluka kaka bavie lokola pasi eleki, vraiment en tout cas ezali mawa mingi. Donc usine oyo ya fabrication ya bachampagne ezali bongo bachinois bato bazali kosala yango na kati ya Kinshasa. Vraiment ezali grave, bato balobi ke il faut baspulse bango pamba te soki batiki bachinois oyo bandeko na ngai ekozala catastrophe, eza danger moko ya kosakana te mpona santé publique. Donc tala bansanga ya bachampagne oyo bango bazali kosala, tala esika yango salite bosoto bandeko na ngai. Bongo champagne wana soko omela yango toyebi te soki eloko nini bazali kotia na kati ya champagne wana. Kasi congolais lokola azomona ka champagne tika champagne namela selo na prix moko bo mutu nyonso amoni ke bana poto bamela ba champagne, nga mpe na poto na pardon na kin fo nga mpe namela champagne. Nzoka nda zoyeba te wana eza mokumba monene oyo batiele na kati na nzoto na ye. Donc bandeko na ngai vraiment video wana emonani te, tozali kobundana koluka yango mpona bandeko batala bamona ezali mawa. Donc eloko moto ezali pasi ezali ndeko moko akokufa na mwana Agence Fret Pochan Handel, Agence Pochan Handel, Bana Alman, Agence Nabino, Agence Pochan Handel, Mobange na Agence, ndeko soko lingo tinda koli na yo, karton na yo kangi kitoko ndengo kangi, ndenge kokoma na Congo na Kinshasa. Ndeko soko lingo tinda koli na yo na Kinshasa to na Luanda na Angola, olingo tinda voiture na yo na Agence Pochan Handel ya sur même bapine ekokoma kitoko. Agence Pochan Handel numéro 1 na kati ya Allemagne. Pochan asengi na bandeko nyonso bozala sur biloko na yo ndenge otie ndenge ekokoma. Ndeko nyonso ozali na Allemagne, bana Angola ya Luanda, bana ya Kinshasa Congo RDC, bana ya Brazzaville,
agence Nabino Pochan Handel. Pochan Handel. Ye deux fois te bateau ekendaka ntango nyonso chaque 3 mois bokomona bateau ezali na mboka ya bakoko. Pochan Handel oyo azosala fierté ya bana RDC mpe bana ya Angola. Pochan Handel, numéro de téléphone, contact ezali plus 49 152 025 177 31. Plus 49 152 025 177 31. Ndeko soko bengi Pochan Handel akokoma sur place na ndako na yo mpona kozwa koli na yo to mutuka na yo. Bapine pe kokoma kitoko. Pochan Handel ya sur tokos. Ola Nigérien baza kobota zone ya Kinshasa na zone ya Barumbu. Zone ya Kinshasa lelo ekambami bongo na mama Pepito Kilala, mama na biso Pepito Bambote. Bandeko mélange moko ezali kuna ya bendie ya Sénégalais na Nigérien, Malien ya kosakana te bongo bana na bango. Donc Congo biso moko vrai Congolais autonome kolo mabele na leki ngana danzi jo wana lo ni na ngalataka jo wana danza longwa nga tambola na kara danzi akomona kindoki kote mususu jo wana pena donc il faut tout ça les canaille tina ba famille tozo kanate ponini mutema lukundu yango na yusi bino lukundu na kindoki soke sangani bande ko bolukela ngo kombo Satan de oya ya resi ekosa yango eza esprit eza pala na kati ya Congo. Lukundu na kindoki beta yango kalikili sangisa yango na Damas bimisa yango bandeko nanga Satan de diabolo de kosa esprit congolais yango wana. Donc tozala mitema moko ti lelo nzambe kaka yango moni fumukimbango alobake bana mingi bakobima mingi bakozonga te. Po nini toza mutema mabe po soki toki mutema malamu biso bato yawa na poto depuis 1970 soki combien soki 60 combien ba congolais diaspora congolaise banda na Belgique depuis 1930 soki combien ti lelo bandeko nanga tozosala te eloko te. Bavio bayaka kala rien. Bavio bayaka sika rien. Bavio bayaka sika rien. Biso to ye kala rien. Bapecho balandi biso kala mingi te. Bandeko nanga rien kaka. Bongo babano bakoya tokosuka wapi bandeko za mawato to benda film. Donc Olive Lembe aza koloba parce que aza congolaise aza koloba na ye batonga kinga kati na bango sika bato lelo baza kokende kotala le seul place etikala kitoko yango wana bango balakisi oyo bango bazosala Fachi Beton manda ekosila mpe toyebi te soki otongela biso wapi mboka ebongaka président surtout fo tika elembo ntango ozotika babiloko ozotonga babiloko ya danger baprésident bando koremplace mpe baza kotonga mboka ebandi kotongama Hitler asala yango lelo soki Allemagne eza monene ekomi na grande puissance c'est Hitler. Hitler atika balikonda danger babanke bambongo balengwa baor bajuif baboto eza kiyangi te mais batambusa mboka na bango ndenge wana lelo balema bakoma tout train ya Europe parce que Hitler autoroute otambola yango idéologie ya Hitler. Donc atika ata lelo bolobi bofingi ye mais ye moto asala atika idéologie ya autoroute tokumbaka lelo tokoti na bakarte tozokumba Hitler. Société à danger à mituka dans le cas d'Allemagne, Hitler. Habillé toujours avec Hugo Boss, Hitler. Donc, bande kolanga mutu to yaka na idéologie na ye. Ba président africain faut pas comme on a ba idéologie.
ezaka te yo koma na mbongo bokende kotonga Dubai ozala na mbongo na mwasi na yo bokende kosala makambo botonga na mboka na bino po babanki bakonte wana nyonso to bakobloke bino yango bana na bino bako rene suka bakokatanaka donc ya bandeko na ngai masolo na biso yaka kala masolo tofongwama bandeko tofongwama bana Congo tofongwama Olive Lembe asalela ta na ye bayibaki mbongo oui tokoloba teke bayibaki te oui bayibaki mais mbongo na fe monana na Congo fe sala na Congo tala kutu bachinois bazosala basociété ya bachampagne oyo ya salite oyo mais pourquoi pas bacongolais oyo batravaillaki na république euti koleka basala mpe basociété batonga basala bachantier ya minene batonga baplace ya minene nde tomona bakingaka te koma ebele bamona tomona baimmeuble Kinshasa baimmeuble etongami ebele oyo ya nani immeuble oyo ya Olive Lembe bandeko tokoloba nini ntango tomoni ke azosala baaction bahôpital babiloko ya ndenge na ndenge c'est ça biso tolingi ndenge wana eza te ke ono aza ekolo boye non ntango azosala baaction bahôpital azokaba azopesa mbongo na bato azosala baaction sociale azotonga azosala boye c'est ça mboka ekotongama ndenge wana eza te président ye o premier dame ozosala eloko te ozotonga te eloko te mbongo nyonso kaka kona kobomba non mbongo tonga na mboka na yo bandeko na ngai eloko ozobomba africain yango wana botala na Cameroun président Cameroun tala ndenge akoli Cameroun toujours salité eloko te na Cameroun mpo nini alingi ka bolimbisa alingi ka mbongo wana ye akufa nango mwasi ake kozwa mundele mwasi wana atongaka na mboka na ye na France ndeko ne kuta aza ministre kuna na France mwasi ya Paul Biya tala na bozoba na biso donc bandeko biso bana ya Congo biso moko bapeuple congolais tokodefendre mboka na biso tokomi na biso na suka masolo na biso mpona kosukisa bandeko na ngai likambo oyo tokotika yango boye te Fally Ipupa. Le Cap, Fally Ipupa, merveille. Le King, Fally Ipupa, bandeko na ngai to mata to kita lelo na RDC moto aza kosala fierté na kati ya RDC mpona eta makambo etali miziki ezali bongo Fally Ipupa. Fally Ipupa, bandeko na ngai oyo papa Wemba asala lelo oyo le sel moto totikali na ye azosala fierté na libanda ya mboka na biso eza jeune na biso Fally Ipupa. Vraiment chapeau en tout cas na succès na ye mingi bakoloba o bakoki koloba mais biso tozotala ndenge mokili ezali kotambola ke ya solo Fally Ipupa yende mutu asimbi succès ya miziki ya peuple congolais donc toloba ba artiste na biso nyonso surtout mutu aza na succès koleka Fally Ipupa pour le moment azali te ya solo nalinga ba artiste mingi nalinga faire egola mingi nalinga pe fabricasi mingi po bazali kobeta miziki pe ya kitoko mais kasi ya solo fierté na libanda ya mboka le seul mutu aza kosala yango bandeko na ngai ezali bongo Fally Ipupa. Nzambe apambola ye parce que ezali ntango na ye mpe beaucoup le cours oyo yaka mpe asalaki succès na ye ezalaki ntango na ye alors lelo ezali bongo Fally Ipupa mwana ya mongala mokongo ngala abenga ye kaka muyombe gauche abina tala te abina tala te moso azomona ndenge abinaka nga mona baka wi bakongole mpena ya kote kobina mutu po aleka biso eza pasi kobina toza danzi mboka danzi richesse mpe ya danzi me biso moko peuple tolongolaka badringi toya nango totika badringi totika lukundu na kindoki epesa diabolo dete
bandeko na ngai osala bien. Nzamba pambola bino, merci mingi. Résumé ezali kaka ke bandeko na ngai président Fachi Beton azali bongo na hôpital na Belgique ayaki kozwa ba soins médicaux na ye pamba te azali na pasi na nzoto nyonso ya mutu bandeko ebelaka. Nzoto ebelaka, tozali bato tokoki koloba te ke nzoto ya mutu soki ebeli tobanda koseka yango tolongola makanisi wana pamba te congolais alobaka kaka ya solo meme mutu asali yo mabe bandeko meme mutu asali yo mabe biso tokoma na expérience ya kimbangu ye moko fumu kimbangu bandeko babeta ye fimbo chaque jour na basoda bazali kobeta fumu kimbangu baki bacongolais baki mindele te bacongolais bato bazali kobeta ye fimbo mais alimbisa bango aloba na bango po eza te nzambe alimbisa bino parce que boza koobéir na mindele boza kobanga liwa mais liwa babanga yango te liwa bandeko na nga babanga na bango yango te po ezali destin ya mutu tu fo kufa alors ndeko koseka mutu te po bavideo tosalaka etikalaka ntango yo osekaki ntango yo oza susu te bakozwaka parti oyo ozalaki koseka mutu bakomi kotia yango tala ndenge azalaki koseka mutu ta ye moko elelo ye moko batia na foto lo ndenge okufa eza mawa mingi donc bandeko na nga président Félix ayaki kozwa soin na ye basala ye opération ezalaka nango na mutu nyonso lelo otambola oyebi nzoto na yo te na kati ya nzoto na yo tala ndenge tomonaka oyo tata oyo afinga Félix zoba oyo bona boy kombo ekimi ngai kotuna lisanga bonganga te nani oyo mongala oyo ndeko na biso nani kombo ekimi ngai bon asekaki Félix mais azobosanaka ye moko mpe sante oyo ye aza nango bandeko ezali mpasi mingi yango bandeko na ngai ntango ozoseka mutu yo moko mitala liwa eza nango problème te eza ya mutu nyonso maladi mutu nyonso otambolaka nango otambolaka na maladi na yo mutu to azali mutu akokufa akobela mpe kaka nzambe apambola président Félix esika azali abima esika azali azongela mosala na ye aya kosalela biso résumé ya 5 ans nano toyoki ye te akokende te tokolakela ye te tolobake papa Félix kufa non bandeko eza kitoko te président yela biso zongela biso na sante ya kitoko tomona yo osala biso mpe résumé 5 ans na ngai eza boye tomona peuple congolais nzala eleki yaka koexplike biso mpo na nini 5 ans oyo osali boye eloko nini otravaille malamu te estce okotika pouvoir yaka koyebisa biso élection ekozala te yaka koyebisa biso ya solo bandeko mosusu tolobi likambo bachinois bandeko gouvernement na biso zwa responsabilité ya bachinois oyo masanga oyo bazali kosala bato bapeuple congolais boyebaka yango bino mpe boza baresponsable parce que ntango peuple azali komarche te aza koyeba ndenge akobunda te bandeko na ngai toza kosenga vraiment en tout cas bagouvernement bapoliticien na biso bozala moto ya malamu bato bakoki komela masanga ya boye te oyo ezali na place ya basalite ya boye bapotopoto ya ndenge ya salite ya boye vraiment eza kitoko te vraiment en tout cas bomeka kochange yango donc bandeko totiki makambo oyo na gouvernement l'état na biso azwa baresponsabilité oyo et puis na likambo oyo etali vraiment bapoison bandeko tozala mayele biso bato okenda Kinshasa bakongolo bakenda Kinshasa tozala mayele angele na ndenge ya kosakana te mayele ekenge luta niawu ekosala kitoko ekenge luta niawu bandeko okei na mboka zala mayele na komela zala mayele na kolia keba Congo mutema lukundu na kindoki soki esangani epai ya mutu
yebaka ye wana kotselo poison ye wana ko salo mabe ye wana ko yina yo soko moni mutu na lingaka mutu te kaka bon dans le vide yebaka azana motema lokundu na kindoki kati na ye Diabolo 3 mutu tu oya yinaka mutu kaka dans le vide boy Johanna Alexis Champagne masa wana lingaka ete na lingaka te ndeko na nga wana o cousin na yo alingaka yo te o to leki na yo alingaka yo te to ya na yo to ndeko na yo to ba parent to ba mama na yo beni ba ndeko tanga mi famille yebaka azana lokundu na kindoke sangani Diabolo 3 eza kati na ye akosalo mabe parce que aza jaloux aza jalouse po nzambe asali mokili tozala bajaloux te tozala bajalouse te nzambe asali na mokili égalité oyo akoresir azwi oyo azwi te po nzambe asala bato na étage nde tomonaka skalier ndenge tomataka mutu na mutu ata omoni camarade na yo azwi sepela camarade na nga azwi parce que soki yo sepeli na ye pa kolobaka mondinga azosepela na nga donc mondinga azwa oyo akobranche yo nde tomona bato mosusu azwi pose moko ya bien azwi fali epupa ye yo kolanda histoire na ye baninga na ye nyonso to bakola na ye atika bango te bamosuku to aza na bango abetaka na bango na orchestre na bango le king abetaka na bango Frère Gola azwa mpe bamasa na ye bato tu soki oresir baninga no nyonso to bozalaki na bango bokembaka na bango na pasi benda bango c'est ça ata okobenda bango nyonso te me mwa ndambo benda bango esalaka bien nzambe apambola bino nzambe azala na bino bosabone na Congo Alenga TV bopartage émission oyo toyeka kolobela président na biso Félix Tshisekedi nzambe abatela esika azali na hôpital abima mpo akosala biso résumé na 5 ans oyo etikala mokesi la 2023 toyeba eloko nini koleka na Congo président soki akufi mboka ekomi kao bandeko na ngai kitoko te biso moko peuple congolais tozwa responsabilité na biso soki lelo mboka eza kotambola te eza biso peuple eza biso tobundaka na biso te tolobaka te koswana kaka kofinga masanga badrink tala bamasanga baza kosalela biso ya mabe me toza komela yango kaka mpo nini tikaka na baye kaka mboka yango bateka kaka donc maatro na baye kaka non obaye te bunda nde telema bozi tokoma ebele bandeko delta force ebima na Nigeria ezalaki kaka groupe bagene oyo baétudiant oyo batanga bamoni ke bazoresir te na vie mboka oyo nzambe apesi bango mabele na bango na région na bango pétrole ebimaka balobi me koma me pétrole eza ya mabele ya bakoko na biso koma biso toresir te basala tu bazwa minduki bakomi kokanga bamindele kobrake bango ti lelo village oyo ebonga bagene wana bazwa baposte bazwa bambongo bandeko na Congo esalamaka te na toyoka te groupe moko boya bato batelemi na mboka na bango bamayema ekuti baotelema kote kuna gouvernement contre bango makambo ebele mais biso mo mpe peuple maratro groupe moko te ebima na Congo rien o biso bana chango mais chango boza bana chango oui chango mais eloko nini bosala boko créer ta groupe moko te boye bosali yango bolobi ke non lelo biso mpe tokangi kote oyo en tout cas gouvernement omeka bokomona c'est ça bandeko na ngai Congo c'est un pays riche mais biso peuple toza bamalembre to bamalembre toyebaka na biso mpona te eloko nini tokoki kosala dringi kaka tala nde bamomi na biso na kini bakoma kobotola bango bamomi bakoma kosopana mpo nini bayaya tu na kini doki drink azokola drink batiki ekata na drink doki vie des ordres gouvernement akipaka ne bango te makambo tu ekoma bamomi kaka baza kongenga donc baétranger baza koya kozwa bamomi na biso na ndenge oyo bango balingi akozwa ata 5 momi alali na bango pasi eleki
Merci mingi ya solo bandeko na ngai malobeze belé kasi ya solo ngonga ezali ngonga tokosola lisusu vendredi koya po toyeba masolo ni tokomema na bino vraiment nzambe apambola bino tika ete kimi ezala na mboka ya Congo ezali mboka tolingaka mingi mboka bakoko na biso batikela biso toza na mboka mosusu te eza kaka RDC nzambe apambola yango nzambe alakisaka ya solo aza na bolingo na biso ata mabe ezali mingi ata balobi ke politicien bakoma bato bakisi ya ndenge na ndenge kobwaka na banzela po te peuple wana kokolamuka te kobwaka na bamai makambo ebele me nzambe azalaka na contrôle ya Congo nzambe azalaka na contrôle ya Congo afrapaka kaka bapoliticien wana tanke bakoyeba kozongela bokoko bazongela nzela te ya kobungisa peuple bapoliticien na biso na baprésident bazokutanaka na baproblème po peuple azolela ndenge tozosala bemission po neti ngai ezosalanga mpasi na mawa na kolela ntango namoni foto ya ndeko oyo batieli poison na mwana na ye na kati ya cercueil bandeko osalinga mpasi natali tata akende kolia mwana mpe aliaki biloko wana bandeko ça fait mal ça fait mal mpo na nini moto ya mabe ya ndenge wana mpo na nini toniokamaka boye biso bana Congo mpo na nini tosala nini nini yango tosala oyo tokoka kotelema te nini yango tosala oyo yaleki bapoliticien badominaka biso kaka bango badominaka biso des années président nyonso akoya ayaka kaka adominaka kaka peuple koloba te so okoma oloba bokomi contre bodoki bato batelemeli yo doki mboka moko mawa na bato mpe baza kosoutenir tasu gouvernement to pouvoir boye ye moko mpe azali nepiaka mais azokolaka bamieti wana esalaka ye kaka bien apeye mo soki ba-t-shirt soki bankosa soki banini mawa trop. Merci mingi ya solo nzambe apambola bino ezalaki ya bino ndeko Shora de Sulangar Kongo Alenga KL tokutani bongo mbala nsima nde tokosola susu masolo ya kitoko kimia ya nzambe ezala kati vraiment na mabota na bino masolo na biso oyo epesami na ndeko na bino Kongo Alenga nzambe azwa lokumu tokutani bongo mbala nsima kati na émission masolo na biso.